Bato bakimaka poto, eza moto ta mosusu peut-être na Kenya azalaka na bavie moko boye ya bongo, ya mwa difficulté, comprendre. Nga na Kini nafutelaka deya ndako, napemaka bien, nazalaka na vie na nga bien. Poto obangisaka poto mpo naza na bayaya baa na poto, ocomprendre. Lelo te, lobi te, kaka nde naza so. Lelo ndenge nabeta tour na voyage, nakende mwa tour so, nayepa boss nanga te. Boss, ndenge nabeta mwa tour moko boye, awapesanga nzela. King babima, bato bakendaka poto, mais nazoloba par rapport ke ya makambo oyo bambongo nde mboka etambola, bacoronavirus ezali esala bato mabe ebele. Mais biso toza sel bato oyo président biso amemi orchestre mobimba, bake poto mpe tokomi mpe tobeti mpe concert. Tobeti concert, concert ezalaki plein. Malgré bacritique, mais ebetami kaka, ya important. Congolais azalaka na congolais aza bongo. Congolais aza bongo. Eloko mpe simba mpe faut bacritiquer eloko mpe ndenge osala bondo, osalaka émission non mpo bato basepela na émission nosalama, faut bacritiquer ye, faut bato bafinga, baloba non. Critique esalaka bien. Biso mpe toza bastar, tozalaka miso babi biso mpa ndika kobina bango mutu po baofingo. Voilà, bonjour, bienvenue encore une fois dans Étoile de Star, une émission socio-culturelle. Toujours à la présentation de Pedro Matondo, la bouche autorisée de la presse. Là, je dis déjà un grand merci au bon Dieu. Grâce à devant vous, devant vos postes téléviseurs, devant vos phones, mesdames et messieurs. Et nous avons battu janvier 2021, titre en décembre en tout cas. Un grand merci, le Dieu créateur, nous avons Et merci aussi à notre boss, le patron de cette chaîne, le patron Gérard Siamboni, papa social, balobi boss moko, donc motema monene, papa malamu. En tout cas, merci pour tout notre boss et merci aussi à notre cordon Hervé Kabamba. Merci infiniment pour tout notre cordon et merci à toute l'équipe technique de Congo Source Télévision. Là, je vois directement Romeo Moutsan, là où tu es, bah, meilleur à toi et merci aussi à toi NK Kilolo, tu es déjà derrière la caméra, ça peut de la bouche autorisée, ma bandi. Et merci à ma partenaire, tu es à Pedro Man, la bouche autorisée, que je suis là, je dis directement un grand merci. À Pedro Massevi, la porte la porte Mondoi, et merci à Orga Tiga, garçon mondialiste et à Ballon. Et merci à Pressé Monde na Luanda, Sapa Gouti général, président Julio, président Babéré Rouge, et merci aussi à Orga Tika, garçon mondialiste, et à Bana Balobi Djogo na biso ya famille, et merci à Salva Polidor, mon vieux, namoni bongo pressé Ngonde ya Luanda, Rodrigo Veloso, en tout cas bapakato ya Lingomba, et Lingomba toujours fort, et c'est Fana ya biso mo ya motema, ya Sapa Gouti général, et merci aussi na Brit Makwala, heureux anniversaire, vous toi na mwana yo, mieux vaut tard que jamais. Brit Makwala, joyeux anniversaire, on est ensemble. Et Jayan Ovubu Star, voilà mon maman directement, Jayan Ovubu Star. Et merci na King Lova, l'homme qui chuchotait à l'oreille du patron Abedachour et le patron Bogos. En tout cas, merci pour tout King Lova et merci à toi les patrons Bogos, balobi sokin kin place nde makambo. En tout cas, merci boss pour nyonso ali kosala. Totikala na yo moko, en tout cas toka na patron moko na Congo. Ali kosunga ba jeune talent, ba jeune chroniqueur et les patrons Abedachour. Merci infiniment pour tout. Nalobaki tozwi déjà clé à déverrouillage, donc déjà clé à déverrouillage tozwi makambo déjà zoya. Et restez branchés sur Congo Suisse Télévision, abonnez-vous massivement toujours comme d'habitude. Vos remarques, vos critiques me fera énormément du bien. Pour ça va commentaire, ndeka ça nga bien. Ba commentaire, ba critique, oyo ça que la bouche autorisée abongisa bino sur musala, plutôt abongisa sur vitesse pe dimension ya musala. Bo like ba vidéo, bo partager. Balobi 2022 ba surprise rozala. En tout cas, je vous promets de ma part, la bouche autorisée, ba invité ya kitoko, ba roya ba télé réalité, ba émission ya kitoko, ba événement ya kitoko wana na part nanga vraiment bozala décidé ba abonner tout ya Congo sur cette télévision. Je suis déjà vers mon invité, l'artiste Singa Fumbo Elvis Kosso, le danseur du groupe Villanova de l'artiste Fabregas Maestro. Il est avec moi sur ce beau plateau. Bonjour Singa Fumbo. Yeah, bonjour, bonjour à Pedro Matondo, bonjour à tous les villageois et les villageoises autour balinga biso vraiment bambote. Je salue mon boss Maestro Fabo, ba bon séjour aussi na Congo, Yves Mbuyu, mon CG, bambote, bambote na Villa Nova mo ndenge baza na Kenya, bambote na moko. Voilà, bambote na moko, merci na yambi de bonnes choses Singa Fumbwa. Alors zamba liboso leka na Congo sur télévision na présenter, mais ça sera mieux ou se présenter moi encore qui est Singa Fumbwa na yambi nani na plateau Étoile de Star, malgré na présenter qui na début émission. Ya Singa Fumbwa za, ouais, Singa Fumbwa za star. Oyo aévoluaka bon na ndule na nga, na bandi danse kala, na travaille, nauti mpe pa mare nga moko, pa mare na nga moko moto aforme nga, Evalavala Engulu, mama wa nganga. Ye moto asali sere na nga Riti Nzele, asali mpe mwana na ye Singa Mfumba, quoi. Mais pour le moment, faut tosola mingi mingi mpona nga na villageois, faut tobeta masolo mingi ya biso ya Villa Nova. Donc naza moko ya badanser na kati ya Villa Nova, Singa Mfumba ya Elvis Kos Boyka Loketo. Voilà, Boyka Loketo, bien sûr, tolobela mingi Villa Nova, mais nous sommes quand même obligés de appeler les passés parce que nous avons un parcours, nous avons une histoire. Singa Mfumba bani mama robina quand et puis na âge nini, obandi kobina wapi? Bon, nga bandi obina âge ya moke, âge ya moke vraiment. Ba ko danse déjà ndenge na scène de ok, déjà ba 5 ans, 5 ans, 7 ans na travaille danse trop. Na bano travaille na ba groupe, na ba école de danse, na banana, na baéglise, travaille na baéglise. Nazalaki to travaille babale na kati ya église na Sainte Eloi. Napesi bana to Sainte Eloi bambote. Nga na bandi danse mpe wana na bale, to traverse bana ali na yo, travaille na baécole de danse, na bamasa mosusu tobosana bango, na tokei na bango, totravaille na bango na ba kata danse, bapopole. Je te sali bana France. Na travaille mpe na bato ebele ti leoni naza na Villanova. Villanova, bon, orchestre, est-ce que oleka va Villanova, obina ba orchestre nini? O rappeler ba abonné to ya Congo Source. Ouais, Singa Fumbo. Bon, nga naleka na baorchestre, nabeta, naleka na orchestre, na travailla na grand pote meya Barakanam, na travailla na Yagola, na travailla na bagroupe ebele ebele kaka. So otangi te oyo tomona mona Singa Fumba, tomona biloko na ya baclip na barépétition, bango otanga po wani? Wana wapi? Tomona pa Ibraton Piana, Inosbi jeune leader, pa Brigade Sarabati. Ouais, taka te, tosola bato ebele bana mposa bayokanga naloba mpo na ndo oleka so émission te, naza vraiment na mposa nango te. Voilà, bana oleka so émission te. Alors pourquoi kotambola makasi bongo na carrière Singa Fumba? Toyebi ke balobaka moto atambolaka mingi na musique, c'est que azoluka, azoluka te, ou bien comportement eza bien te, soit bisika okende ase sentir aza à l'aise vraiment te. Sikoyo yo, cause nini otambola na baorchestre ebele? Otambola ezalaki nini? Cause ezalaki nini? Pourquoi? Te, natamboli na baorchestre ebele te. Emoni nde tosalaka musique, c'est que tout le monde azalaka na ambition na ye asalaka. Eza na moto mosusu aosala musique, bon, aosala musique kaka mpona sentiment na ye, tindika asala. Mais eza moto mosusu asala yango mpenza, eza mpenza métier na ye, yango ebokola ye, yango esunga mpe bandeko ne, esunga mpe ye moko. Bon, nabeta na baorchestre tellement ezalaki ambition na ngai, ezalaki kaka navanda na Villa Nova. Yo oyebi yango, esengaki naya. Président na ngai yambi nga bien, donc apesi nga mpe makambo, naotravaille, naosala mosala, parce que biso kuna na villa wana eza mpena villa réal, villa modile, villa bambongo, villa bavoyage, villa mapango, villa babebe, villa bacar, villa tout, ozo comprendre. Donc mpo vanda na kati wa move wana mpenza, ozala wana, faut ozala motu moko boye, nayebi te. Mais ngai mpe naza extra te, mais eza mo bagrâce kaka ndenge président biso moko, boss na nga, maestro Fabo Mese Clios kozera de to alobaka, eza bagrâce ya kozala pembeni na ye, acadre, aocadre ngai. Parfois tozalaki mpe na babiloko mosusu, toyaka nango baplace touta, toyaki nango babiloko moko tozalaki nango. Mais kovanda na ye, mwa maturité mpe ekoli, makambo ebele change. Alakisaka biso comment ça fait moto akovivre, comment ça fait que boulot na biso osala, toko négligence te, eza mpe mosala. Donc première fois na baleader to nabeta, nayoka leader oloba bino ki cope na bino mosala eza mosala, ocomprendre. Namona ngo mpa ya Mese Clios, boss na nga maestro Fabu, ye nde asoutenir biso, alobelaka biso yango. Donc achange biso. Lelo mona Singa Fumu, omona nga soutien nga, omona na mama te trop te, nakoma star vraiment ya star na kati ya Villa Nova. Donc boss na nga asalaka Esinga Fumbu azala sikoyo aza lelo. Voilà, boss asala Singa Fumbu azala oyo aza lelo. Un clin d'œil à toi, Eva Boulogi, qui est derrière la caméra, mon frère. Merci pour l'assistance, pour la présence. Eva Boulogi. Et merci aussi à notre vieux Roger Bakango aux États-Unis, on a pas à Singafumbwa. Vieux Roger Bakango, clin d'œil à vous. Alors, Singafumbwa, obesi parcours na yo, mais ok, n'a pas Ibraton Piana. Premier tour, olongwe. Après, ozongi lisusu. Après, ce que olongwe. So, pourquoi ozongaka? Obosana nini esenga kozonga? Po tobulanda ozonga kovanda libela, mozongaki apo olongwe lisusu. Ezalaki sikoyo bitsa nikolo nga suki, ezalaki cause ya nini? Te, bon, omoni mingimingi nga nalingaka na nga banini babengaka ngo nini, mwa mpo eza TV, parce que tant tooleka, ya beaucoup de personnes baolanda biso partout dans le monde. Donc faut mwa respect ezalaka. Aza ve oyo na banda kotravaille na ye, bon, na light music, baseki nayaka, nazwaki mpena nzela te. Nazwa nzela te ya kobose, bapesa nga chance mpe na travailler. Nde ve ntango alongwaki, nabosaki na ye batemps, un bon moment ya kosala ke ntango namoni makambo epesa te nde nalingaki nasala. Nde mo nalongwaki, nakenda travailler pa jeune leader, totravaille buka lolamba. Lelo nde ve aya kobenga nga nazonga move. Tu sais que yo moko oyebi nde nayaka, nazongaka, nazongi orchestre, totravaille. Mais le temps moment ke tellement nazalaki pensé na nga na vie na nga ezalaki na banda obuleki, il faut na travailler kaka na vie na nga, parce que ezalaki orchestre mo oyo nga mna omona ba jeune garçon ebele baotravaille kuna. Ezalaki orchestre oyo nga na pensé na nga na bandaki, nazalaki na souhait na nga ezalaki kaka il faut navanda na Villa Nova, il faut nabose na Villa Nova. Tu sais, yango moni nazalaki trop esprit na nga mpe corps na nga nazalaki ke nazala na Villa Nova. Nde mona longwe, nazongi mpe nasali mosala na nga bien, nabose prp azwi nga, apesi nga mpe mosala na nga, parce que eza mosala, toya koluka mosala. Apesi nga mosala, nosala mosala na nga. Donc merci na boss na nga maestro esika aza, Nzambe apambola. Voilà, Nzambe apambola ye, l'homme à lampada, maestro balobi l'homme de dendologie, toujours fort. Alors boyoki bongo artiste ya classique, vraiment bafani nyonso mpe bamoreto ya Congo Source ya télévision. Alors star Villa Nova ozongi, parce que déjà ozala na Light Music wana. Ngai asala rappel na babone to azala na clip atengama na Light Music afe comme Villa Nova. Olongaka mpo ozongi siko, retourne ya Villa Nova, est-ce que espace ozala nango avant ozwi mpe espace wana? Mambo ekende na retour na changement eza te, baavantage ekomi siko ndenge? Ouais, premièrement baavantage ekomi nango bien, makambo to eza bien. Kozonga na ngai, nazongi, espace eza bien, nazwi espace na nga, naotravaille, makambo mpe eza bien, nafutela ndako kaka na Villa Nova. Nde nazongi, ça va. Donc taka kuna eza villa villa, bambongo villa, tout nakoma lelo responsable. Je suis chez moi, nafutela, naza na kauka oya télé réalité. Tu sais que omona nde na vivaka chez nga. Donc tout nazonga kaka na Villa Nova, kaka kozonga na dodo yango. Moni toujours napesa merci na boss na nga maestro Fabo, merci na bavillageois na bavillageoise oyo tout baopesi mpe nga opportunité, oyo bapesi nga opportunité ya nzela nasala mosala, barigo Kiyama itesala esika azali, sans oublier Dora Delix. Voilà, Dora Delix, mbote esika ozali. Alors star, ozongi na mouvement, kuti badanser baobose mpe baigor Zembe, kuti baviris ba voilà, kuti badanser baobina, basala mosala. Danser nazobangisa, bapesa chaleur. Omoniki nazongi mouvement, mais mwa mobali bapesa na badevoir. Danser nini omonaki bapesa badevoir travailler? Danser nini obangisa na mouvement wana? Te, ngai nga wana toza, biso toza bana papa moko, toza bana mama moko. Biso nde tobangisaka bato ya libanda. Nga nakobangisa bango, bango bakobangisa nga te, nga mpe nakobangisa bango te, parce que nous sommes les danseurs, totravaille. Moto ana opinion mpe aza na travail na ye ndenge abosi. Donc biso tobosaka, biso toza bana papa moko, tozala na bolingo, parce que père atere biso tozala na bolingo, tozala na amour. Donc toza na olingaki. Lelo namoni Igor asala mosala bien mpa nanga, ça te fait du bien. Namoni peut-être antivirus asala mosala bien chez moi, ça te fait du bien. Badanse baza ebele, namoni Jana asala mosala bien, tout le monde wana baza wana, batiga. Donc bambai oyo toza badanse baza wana, tout le monde ntango basala mosala bien, eza lokumu ya biso ya Villa Nova. Toza na badanse na biso basala mosala bien, bamaraville ya bastros, donc meilleure danseuse du moment. Taka ayakenda ada mwana poto, akenda poto, ayaka babwendale bwendalo, balobi ye cashman, bwendalo mwasi pembe, donc mwasi dollar, boya franc congolais. Voilà, na profité à saluer la cheftaine du groupe Villanova, Bwendalo, Wetu Sniper. Bon retour au pays, la cheftaine Bwendalo. Alors, Singafumba, dans ça, bon, mouvement zate, boza même moi ba ndako moko. Alors, tout le monde qui vidéo moko répétition zo bina. Président Kotiso na micro, président lobi ke obwakele so mbasu. Et puis Singafumba artiste okotaki ndako malali ya mbasu. Mbasu okotaki na orchestre, pour président ya vidéo alobi ke azongi bobwakele so mbasu. Donc c'est que mbasu président confirmé ke uta na orchestre to nini? Te, eza maladi kaka nde bato to babelaka, babi masolo mosusu ya palin babimisa yango jamais libanda. Toza na kati ya palin, donc mabe na malamu ya palin babimisa yango mpesi bato baya te. Wana eza attitude kaka ke prise abimisaki nga, aza leader, naosala mosala na nga bien. En plus prise aza leader na nga, osepela na nga nde apresentaki ngai na kati ya bavillageois, bavillageoise bamona mosala oyo nga naza nango na, parce que président aposa talent oyo nga nazalaki naza nango na osala, apresente yanga, mais ezalaki na ndenge ya sens ya mabe te. Donc biso tu toza famille. Igor napesi bambote, baantivirus bango tu bambote, nalingi bango tu, bamerveille ya babwendalo. En tout cas, je vous aime beaucoup. Voilà, olingaka bango mingi. Merci na profite napesa bambote lisusu na Pedro Masevila Poto na Poto Mondoi, et à toi aussi Deborah Mamboulou Masia que j'aime bien, et merci aussi na Martina Nganga balobi toujours actif na Congo, soki sala tala bémission ndeko na ye ntongo midi pourquoi. Et Rodrigo Velos, mon pote à moi, là t'es c'est Nzoko Star à famille, mon pote, je suis très fier de toi. Guylaine Mboko so Izazul ba mwana singa fumbwa Djibuli ba mwana topesa makambo. Alors Star singa fumbwa, tomonaki orchestre bazwi ba visa, bamati poto, bakomi poto, concert le 3 décembre annulé, ebetamaki te. Et après korater concert, directement 4 départ mbala moko ya Filomboye, ex danseuse à Villanova, et puis Christelle, baconcert na yo bobini ensemble, et puis départ Kene na Mbonda, azalaki mpe ancien ya mouvement, na départ ya Brassard. Badépart liboso wana esalaki singa fuma ndenge nini ntango oyoka esango wana matoi ke baya bake poto avant concert, bakimi déjà? Ouais, ça l'est passé parce que mon avis kokende toza bastar, star atambolaka na atambolaka monde entier. Donc ntango oza na talent na yo, nde namoni bamaravi azongi epa na ngai, esali nga bien, asepesi nga fort. Namoni Bwendalo azongi epa na nga, esali nga bien, ça fait du bien. Namoni bandeko na nga bake, basali mosala, bazongi. Donc bosa ameme bango, ameme bango te mpo bakima, ameme bango mpo basala cope, bosali boulot, bozongi. À part ça, bavoyage eza ebele, toza na kati, biso eza usine, donc vila bavoyage. Mais bango bakei na bango bongo, eza problème te, eza musique, etambolaka nango bongo ndenge marke bango, sens na bango nde basali. Mais ntango nayokaki yango, esala yanga mpasi. Mais on est ensemble, biso eza Villa Nova, équipe des rêves, dans Villa tout. Ouais, Villa tout, et voilà, boza ensemble Villa tout. Et après départ à quatre personnes wana, concert ebetama ya Lyon, concert ebetama na ville moko ya France quoi. Alors concert ezalaki critiqué, bato moke nde répétition, pas même plus de 80 personnes, balive batie bacommentaire na page artiste. Esinga fumu esalaki yo ndenge nini? Te, biso concert elekaki bien. Donc boss nanga aza omoni biso bacongolais, congolais azala, tozalaka na baproblème, tozalaka banombre na biso moko tovivre nango na Congo. Omoni motu déjà kolongola déjà orchestre na Congo, omemi oke na ye, oke na orchestre na kati ya pays Europe, bobeta concert. Premièrement non, eza non, eza faire, eza ya eloko ya mokili. Baleader ebele baza oyo oyebi, bakomema, amema, alongola orchestre, aoyebi oyo oyebi, amema orchestre, amema bango poto, baki bapoto, basala yango te. Mais biso eke Ezalaka maloba ekomi mwa kaka, mais ezalaka falaki na bato poto, Fally Ipupa amema bato poto. Biso le king bamema bato bakendaka poto. Mais nazoloba par rapport ke ya makambo oyo bambongo, nde mboka etambola, bacoronavirus ezali esala bato mama mabe ebele. Mais biso toza sel bato oyo président biso amemi orchestre mobimba, bake poto, mpe tokomi mpe tobeti mpe concert, tobeti concert, concert ezalaki plein. Malgré bacritique, mais ebetami kaka, ya important. Congolais azalaka na congolais aza bongo, congolais aza bongo. Eloko mpe simba mpe faut bacritiquer eloko mpe ndenge osala bondo, osalaka émission na mpo bato basepela na émission nosalama, faut bacritiquer ye, faut bato bafinga o baloba non, critique esaka bien. Biso mpe toza bastar, tozalaka miso babi, biso mpa ndika ekobina bango mutu po baofingo mingi bateki moto ana ofingo oza mabe, osala mosala mabe. Non, eza ke afingi, critique wana na kati ya musique esalaka bien. Yo momonaki concert na France eleki bien, mpo eza beti concert kitoko ya beaucoup de personnes bakote mpe bato ya mbongo bazalaki. Yo momoni babwenda balie bambongo, yo moni bato bamise balie bambongo, yo moni concert elekaki propre, eleki kitoko, concert monene ebetami. Siko nini su tosala? Voilà, nini su tosala? Concert eleki kitoko, ebetami. Et après concert koleka kitoko, kobetama kaka na butu wana, ntongo etandi kutema moko, départ à 5 musiciens basaute bafenêtre, to ya mosi ya zaza kutu moko akwesi ya telefone, bavideo mwana na internet, bapreuve ya video. Alors senga fumbo esalaki yo ndenge nini? Okabolaki mpasi na ndenge na président na de loin ke bamusicien kaka concert ebetami na butu, bakimi lisusu? En globalité, makambo wana nano epa bosa nano apesi nano na mpe na bacourage mpe bacourage. Bon, moto ya moto ayebi ndenge atambusaka vie na ye. Peut-être kosala bongo, soki basala bongo, eza peut-être bango moko bamoni na bango ke basala oyo basalaki. Mais bango bamoni basouffrir président nga, mais basouffrir ye te, parce que ye aza déjà star, aza déjà star monene oyo aza reconnu na monde. Soki mpe azalaka moto moko akima na maison meme, lelo nga azala oyo aza te. Ocomprendre, moto aza na ambition na ye, atambolaka nango. Bamaraville ya bazongi, babwenda bazongi, bamise, badomaine na biso, bayama bazongi, bakristianine mesolo, bamira likompa bazongi, baza mpe kaka baartiste lokola bango. Mais pourquoi bazongi? Baba villageois, pourquoi bazongi? Bazongi mpo bayebi ke toza naza star. Star abangelaka eloko te. Star otambola bamboka ebele, star ovivre vie oyo, mpo toza deja na Congo, tovivaka deja biso na Ville Nova, tovivaka deja bien. So ye na orchestre biso kuta, tout le monde bana bavoiture, bana bavoiture, topemaka bien, tout le monde afutelaka ndako, topemaka, tovivaka deja bien na Bozalaka deja bien, mais Bina File alekaka émission na Poto, alobi ke Villa Nova likembe ezali, bakimi Fabrice parce que souffrance, afutaka bamusicien te. Alobi jour yoki na bamusicien ne Poto bakokima te, mpo bazwaka salaire demain, azwaka 100 $ après concert, bachanteur 50 $, badanseuse bazwaka mbongo plus que bachanteur. Donc selo Bina File ezalaka epasi mpe souffrance mpe manque ya salaire na Villa Nova nde ekimisi bamusicien. Bongo na oyo mokili epasaki kutu te. Soki osinga fumbwa bapapa Bina File oyo esalaki ndenge nini, oloba nini mpona yango? Te, natali yango mpe te. Ngasi mpona informer oyo otali. Nakoka epa na ndolo. Sikoyo réponse na oloko oyoki yango. Sikoyo yebaka ke na vie, hein, moto na moto aza na ndenge na ye avivaka. Nga nakoloba likambo oyo nga mo natali na miso na nga, mais nayoki yango epa na odo. Makambo na nga aza mpena batango akota makambo te. Nga mingi miso na ye ezotuna nga makambo ya Villa Nova, otuna nga comment nde toza boto wana, répétition lobi. Boss na nga ayaki deya na Kine, babon séjour na ye na CG na biso Yves Mbuyuyu, équipe mobimba Villa Nova baya deya na Kine lobi, totokisa yango na bwike. Malgré okima yango, senga fumu, mais il faut qu'on se le dise parce que eza baactualité, tokokima kaka mobimba boye te. Bina Fila sali voir même vidéo yanga sauté na fenêtre ndenge baministre bakimi Fabrice, aoseka na kima kima ya deuxième niveau. Tala yango te, singa fumbu. Natala yango te, walai natala yango te, nayebi mpe makambo wana te. Natala yango te. Nga mingimingi so na ye émission, faut tuna nga makambo ya Villa Nova. Nga na obeta masolo ya esika nga naza, ya boss na nga, tozwaka salaire te. Bongo nga na biso vivaka ndeni? Bao bazongi ya bazongi ndeni, bavivaka ndeni? Yango moni kolanda balegion di te. Bato bayebisa matoi, bato baloba na kati ya vie ya motu ezalaka na critique. Motu soki oza danger, oza likolo, faut bacritique yo, faut baloba. Ata biso mpe toza boye nde kaka toza pembe na ya boss na nga maestro Fabo. Toza mpe na bato balingaka biso te, toza mpe na bato balingaka biso, toza mpe na bato bakritikaka biso, toza mpe na bato mpe bakritikaka. Mais ata mosusu osala elo te, atalaka nde evolaka musique no ovole, atali obeta na orchestre moko, po biso eza équipe de rêve. Po tous les stars, baartiste omona bana Congo baviaka équipe de rêve. Villa Nova eza équipe de rêve, kosala baje te. Villa Modili wana, mpo vanda na move wana, fo ozala mpenza mpe oyo bose. Eza mama na orchestre monene, kosala baje te. Donc nga so na ye tobeta masolo na toki na spiki boss na biso, boss na nga aza awa, équipe mombo baza awa. Alobi toza na répétition wana, toujours na palin mpesi torepetaka. Donc balanda biso andre ka nde tosalaka, nde totokisaka kaka yango na bwiki. Voilà, balanda, bazolanda biso plutôt, baotala bino bavillageois mpe bavillageoise nyonso. Alors senga fuma, soki ezalaki yo ninga ozonga, si c'était toi, bakeni Opoto na place ninga okita Kine? Masa, yo oyebi ti na bandenge awa, bandenge nga na vivre na bakine déjà, na ozonga na nga Kine. Bato bakimaka Poto eza moto ta mosusu peut-être na Kini azalaka na bavie moko boye ya bongo, ya mwa difficulté, comprendre. Nga na Kini nafutelaka deya ndako, napemaka bien, nazalaka na vie na nga bien. Poto obangisaka poto mpo naza na bayaya baa na poto, ocomprendre. Lelo te, lobi te, kaka nde naza so lelo ndenge nabeta tour na voyage, nakende mwa tour so naye pa boss nanga te. Boss, ndenge nabeta mwa tour moko boye, apesanga nzela. Babimaka na ndako, papa fa apambola yo. Moleso omoni boss na biso lelo akendaka na lipambola nango mpe Nzambe apambola maestro toujours place akendaka, makambo eza polele, mpo azala na foi wana mpe ampesi azala na bolingo wana na maison mère mpe azalaka parmi baartiste ebele bazalaka mpe bandosala misala bango mpe bien. Mais azalaki un seul musicien oyo azalaki mpe areconnaîtraka bolamu ya boss na ye, boss na ye le roi de la forêt, ocomprend. Lelo omonaki boss abeta même na disque, azwi même CD, akende opesaka boss. Mais lelo omoni après, donc oyo ye asalaka yango, bato baya kosala nsima yango. Mona bato to mpe lelo bakoma oyemba mpe ayembi mpe azwi mpe disque, azwi mpe Ti wata asalaki, atikali président oyo amiange mi-diamant. Aye mpe apesi mpe boss, apesi mpe Werason. Ti wata asalaki. Tout wana surtout eza en globalité. Boss moto aotrace banzela wana, omona ke soki ayebaki oyo azalaki te, mais lelo ntango mosusu mpe aza oyo aza te. Biso mpe basinga fumu mpe mobulu. Voilà, bino basinga fumu mais mobulu. Ya oyo tu mobulu, bastar to ya Villa Nova ozoyebi, bakoyebi bango bastar, mais lelo mobulu. Mais lelo mobulu, bastar to Villa Nova. Soki yango te, sikoyo star, mauvais souvenir ya carrière no eza nini? Mauvais souvenir omoni ke so ovandi, fallait pas na bina, naza danseur, elo mo elekeli wana danse epesa okanda, mauvais souvenir? Maladi. Maladi ya mbasu? Maladi. Soko baavantage na kati ya musique ya singa fumba oyo omoni na carrière? Nga baavantage eza tellement ebele. Na mati baavion na makambo ya danse na nga, na déplace trop na makambo ya danse na nga, nasimba mbongo oyo na vie na nga mpe nakosimba te. Na yango esali nga mpe nayebana pas beaucoup de personnes, ntina Poto, partout, kaka na musique oyo. Donc na ntango nabandaki yango, premièrement na ndako, baboti mpe yango banda kotelemela nga: "Yo no musique te, yo no musique te, yo no musique te." Banda kopekisa ngai. Maintenant bamonaki bon, ma musique nango mosala mbongo, emo naozwa mbongo, naovoyage, naodeplace na musique, naozonga nde baya kosalaka te. Eza mpena ambition na ye, totika mpe asala boulot na ye. Ntomoni ti sikoyo na évolue. Mais à part ça, mauvais souvenir yaka malade. Voilà, mauvais souvenir ezalaka malade nde babokela mbasi wana, ezali bon mauvais souvenir ya artiste Singa Fumbwa. Alors avant tochite Singa Fumbwa, oyoki album C'est pas succès ya ex président na yo? Ouais, nayoki. Oyoki la chanson Sokoko abwaki Fabregas Maestro na mare Teria Lino? Nayoka libanga, esala yanga bien, esala yanga bien fort. Il faut koreconnaîtraka bolamu. Bolamu moni, bolamu ezalaka bien. Soli totambola na bamakambo na biso mo, totambola, otambola makambo mpe esimba te, ozobosana vie. Faut tozalaka bareconnaissant. Soza reconnaissant na vie, donc Nzambe apambolo même mosala nosala, Nzambe apambolo. Faut reconnaîtraka esika ozalaki, esika moto asali yo. Mais akwa ozangaki 100 francs be 200 osomba lipa, mais moto azwi 200 na kabeli, osombi lipa. Faut ozala reconnaissant na eloko asalaki. Donc naoki libanga, asali yanga bien. Parti yako na kati kako, natiaki na story na nga, natiaki na statut na nga, esali yanga mpenza bepa na nga. Da ça fait du bien ya yoka libanga bongo, esali yanga bien. Donc bambote mpe esika azali. Bambote esika aza. J'espère que koma tokomi na soko chite mot de la fin mpe baremerciement otelema, opesa mwa dendologie nalingi obini ava tokabana, mpo yana mutu na marché dendologie quoi. Nga kutu nde navandi boye, tosola kutu ebele, tuna nga baquestion bato mo boye to nga aza moto ya show. Faut binanuka panza nteke mbala moko. Kiza yango na brike mbala moko. Mais napesi sanzo boye, napesi bambote na ngai na bafani tout balingaka Singa Fumbo, hein? Les intellos de Singafour, en tout cas, je vous aime beaucoup. Nalingaka bino trop. Taka bino so bino frère longwa chapeau. Nalingaka bino trop. Na sans oublier, na bosani te grand frère nanga propre Roger Bakangwa, direct na kati ya États-Unis d'Amérique, na kati ya Kentucky wana. Bambote na ye, napesi bambote, napesi Esther babi mwasi alobaka anglais, mwasi apembe. Nabosani te Abia Somo, Abia Somo babi mwasi apembe, bambote. Sans oublier grande sœur nana Rite Nzele ya Gola, la première dame de l'animation congolaise, babon séjour na kati ya Lusi, bamosala kitoko. Napesi bambote na ngai na boss na ngai maestro Fabo, babon séjour na o, babon retour na o na Congo. Napesi bambote na CG na biso Yves Mbuyulu, équipe mobimba Villa Nova, nalingaka bino mingi. Napesi bambote na ve na ngai Patrick Kela, babon séjour na na Queen. Donc tozalaki na ye wana ndenge akapela wana, topandi teki wana, toleba ngulu. Donc babon séjour na ye. Napesi mbote na Hervé Andrek na kati ya Paris, na kati ya Paris. Bato tu balingaka nga, donc nalela bino fort. Numéro de contact ya Singa Fumbwa? Ouais, Singa Fumbwa azali, boza na mposa baconseil na bino nde boconseille nga toujours, natanga bamessage na bino mpe namonaka. Donc boya na Instagram na nga, Elvis Koso Singa Fumbwa, bozwa nga na Instagram, naza wana mpona bino. Bamessage na bino tina recevoir yango. Facebook, obeti Elvis Koso, ozwa nga. Facebook officiel Elvis Koso Singa Fumbwa, bozwa ngai wana. Baconseil na bino esala nga bien. Oyi na TikTok, Elvis Koso Singa Fumbwa 1, bosabone, bozwa banews ya star na bino, bavideo ya danse, makambo tu ya nga. Donc naza wana déjà prêt mpo na bino. Sans oublier bao mpe balingaka ngai, bao balingaka nga, na opesa bao mpe balingaka ngai, nga mpe nalingaka bino mingi. Mais tozala nde teke ya mosusu mo baconseil ya mabe nde, mpo nayebi bato mosusu bosalaka nga bamama wana trop. Mwa conseil na bino na bien mpa na nga mpe esala nga bien na carrière na nga. Sikoyo nde naokendele na place naza kota boss na nga maestro, bocontacte nga +243 ya Willy Musheni, 081 22 51 821 821, 081 22 51 821. Wana WhatsApp na nga. Mosusu bokomeli nga, naza wana mpo na bino, na répondre bino. Sans oublier ve na nga Abdul Vondo, balobi petit ya Willy Musheni, code mondial, ve na lelo mabe. Voilà, merci Star Singafumbwa, nous sommes pratiquement à la fin, mais on va te citer. Nabosani te Eva, nabosani Eva babe, Eva ya Singafumbwa, sans oublier ye nde makambo. Eva Boulogi. Ya Mulonji. Napesi mbote na Carle Masamba, Casto Mundibu, Casto nakozwa yo na soir. Kitoko, Eva Boulogi, star ngani na Étoile de Star. Soki moto aleki danser, faut bina, moyembi faut yemba. Donc totikela maloba na baporte parole. Moi dendrologie esala mwa bien quoi. Voilà, comprenez que c'était la star Singafu Maolobi Christiane Makambo. J'espère que vous sepeli babonne ya Congo Source, vous sepeli makasi balobi en étoile de star karabe. To clôturer manina show en mode dendrologie avec la star Singafumbo. Singafumbo to vraiment suka avant des annoncer moi deux personnes à suka poto kabwana. Ouais, sans oublier NK Kilolo, babi grand réalisateur ya mboka, balobi ye nde charge na bango. Hein? Tala soin. Tala propre. Tala soin. Eh, ezwa bino temps. Villa mobile. Villa mobile babi sans oublier na bosani te. Bamasa na nga nyonso tu ya bana Bandal, bana Lemba, bana ya bon marché, esika nga mona futelaka kauka mobimba, babi bino nyonso tu, balobi lobi tozala wana ndekaki totokisa yango na brike. Balobi lobi toza équipe Villa Nova Mombatara poto, touti poto, soki toza na Congo, soki totokisa ndenge tomesana kotokisa. En tout cas, je vous aime beaucoup, nalingi bino mingi. Voilà, merci artiste Singafumbwa. Messieurs et dames, c'était le réel plaisir de recevoir pour vous l'artiste Singafumbwa, la star et le danseur du groupe Villanova et Ataki Nangai en étoile des stars tout décortiqué. Donc, clôturer vraiment année 2021, artiste Singafumbwa. Donc, clôturer année au Mana Show, donc, ils auront toujours en 4 étoiles des stars na Congo sur cette télévision. En tout cas, je vous promets. Donc tenez-vous près, 2022, makambo ya sika, c'est Congo Source, makambo ya sika, étoile des stars. Là, je vous promets, n'a pas la bouche autorisée. Donc vous n'avez jamais déçu, bien invité à Kitoko, to attaquer la télé-réalité, événement à Kitoko. Donc nyonso ah, vous êtes toujours branché na Congo Source, abonnez-vous massivement. Donc on va déchuter. Je dis un grand merci na King Lova, l'homme qui chuchotait à l'oreille du patron Abedachou, les patrons Bogos. Et merci aussi à Eva Boulogi pour l'assistance. Merci infiniment pour tout notre frère Eva Boulogi. Et merci à Brit Makwala. Et merci à Brit Makwala. En tout cas, merci infiniment pour tout Brit Makwala. Et merci, et anniversaire à vous, Balobi. Mieux vaut tard que jamais. Et allez toujours moi, nayo. Et merci aussi na Gianni Bachachi, la star en direct de Nairobi. Toclôturer na Nairobi, émission suka yango ya donc fana bwaka bato na vraiment les n kapisanga temps. Et merci na Chris le King ya makambo nyonso na Luanda ya Keti ya Dombele et pourquoi pas Rita Dombele. Et merci aussi na Gouti da Pausa na Ilia. Merci na Sapalo Gouti général, président Jules Okata Babere Rouge ya Wata na Bosani. En tout cas, merci infiniment pour tout. Aluko sala na Kata Babere Rouge. Pedro Masefi la poto na poto, mon oncle Josué Tumbu, Gradi Discorade Matende, Eric Atemba, Isazou ba moyen. En tout cas, merci. Retrouvez-moi prochainement. Restez prochain sur Congo Succès. Meilleur avec à vous. Bonne année d'avance. Ciao.